bana poto bana monde entier, tout est vanité de vanité, nous se koleka mais repos éternel et koleka te. Cimetière chrétien na Kinshasa. Na cimetière chrétien, tu as 4 catégories autokundaka batu. Jérusalem, cité de David, cité des grands rois. Olimba kuno na Jérusalem, nulle part ailleurs. Cimetière chrétien. Tu as Galilée, Galilée et Sika Yesu Apola. C'est-à-dire, so bakunyo na Galilée, malamoko moni porte à l'eau là. Car na cimetière chrétien. Tu as Nazareth, la ville où Jésus était né. Ville où Yesu Abotama, na Nazareth. Ata balbo kufana masimu so kotika na Nazareth, masimu elongwe. Adresse na biso zali route de Matadi, village Ndiaki, référence Mingadi. Route de Matadi, village Ndiaki, référence Mingadi. So komika wana, cimetière chrétien. Jérémie 33:3. Invoque-moi et je te répondrai. Je te montrerai des choses cachées que toi tu ne connaissais pas. Nulle part ailleurs dans le cimetière chrétien. Pour tout contact, plus 243 82 51 77 700. Plus 243 82 51 77 700. Bana poto, bana monde entier, ah, quand des alaka babi besika botami, Gaini TV et bilengi na kati ya chaîne na biso babi internet zongelengi TV zongelengi faut tala mo émission mo ba théâtre babi Gaini TV nde makamu mama e ah ne bozi ba problème mbote na bino nyonso balandi ya Gaini Tikeva hein car nde toyokanaka ndenge tosololaka mpe nde tokutana lisusu te en tout cas balandi ya Gaini Tikeva ezaka moko ya bino José Mulolo la fille du Kardashian mwasa kitoko mwasa mbiji mwasa pembe ozwaye wapi mwasa elengi boy ka ana Gaini te mutayaka bino ba histoire moya kitoko ya solo ya kitoko esepelisa kwa place ovandi wana donc oyebi. Mais avant tout au banda to sengaka na yo muto olandanga s'abonner partager pour pesa biso sous courage ya makasi sans plus tarder to kotina liso na biso ya kitoko boyebi bomi tunat ah la fille de Kardashian lingi so betali solo nini la fille de Kardashian ayeli bino lisolo ya kitoko elengizwa tana ya kulanda lisolo oyo po osunga ndeko mobali oyo pe elaki biso lisolo ndeko mobali na kombo ya Patrick yake luka la fille de Kardashian a partager na nga lisolo na ya lobina partager na balandi ya Gaini Tikeva Bilengi TV lisolo ya Patrick ezanini Patrick alobi azalaki na grand frère na ye azalaki na poto grand frère na ye a partir poto atindaka biloko batonga basala boye bino mo bandeko na biso na poto makambo ndenge ezalaka bandeko na biso ya Kinshasa disons nde bazana makambo elengi te so bamonika mutu na poto mpona bango vraiment ko c'est que mutu poto nde na mbongo ebele mutu poto nde vraiment kuna donc ye kuna bango bayeba paso bango banyo komaka kuna te mpona bango bamonaka kuna ezalaka olalola muki mbongo ekoya na ndako nzoka nde mutu kuna ntango azalaki kuna atinda mbongo na ye batonga Patrick abisinga biwana ya nanga tobotamika biso mibale tobotamika ngana yeyenda bimili boso ngandeleki naye mais à chaque fois tindaka ba mbongo naye batonga monaka ba résultat bien te alobi ya décida ki yemoko akitana ki ay ko ta logiste nini esalaka ke misala e marché te bandeko ya balandi biso ya Gaini Tikeva ya pe ya ye ay ko landa ba misala monike e marché te jour yaya kitaki akutena mwasi ya pembe lokwa kanga mtuna bete bino lisolo la fille de Kardashian oyebi biso ne tozalaka boye soko moni nga olekinga na nzela mutema no fait parce que to ça sembla posana batu mais moi lisolo kozanga na papier te ya yoko luka kaka akokoka nga mutema te ya na elinga ki moi jeune fille ya pembe ya kitoko pe kaka de jeu de jeune de gezalaka ba fille pe Kinshasa soke sayo ki muto nda auti poto ya est-ce que abuka na jamais mulandela tina suka lobi muto auti poto simba te kinga na tika efuna zala naye
ndeko na nga moto olanda ngai masola kitoko oyo ozoyoka ozongoka epai José Mulolo na Gaini Tikeva Bilengi TV mpo na Gaini masola kitoko eyaka kaka. En tout cas ndeko na nga alobi ntango alingi mwasi wana asepelaki na ye vraiment tellement leki nani Patrick to bete sola na bi yaya modeli ya na nga lingaka mwasi wana oko imaginer te. Asenga boya pesi, asenga boya pesi, asenga boya pesi. Alobi eko arrive ke moi sango mukolo mususu ayebisi ekende na zabu na za na zemi. Wana etelaki bango mibale. Abi ona za na zemi. Ah, aza na zemi. Yeye ebisi alobi oza na zemi. Bon. Amoni ka zo isa mutu makambo azeme mutu azaki vraiment na esengo te nini. Mais tu vas nous vivre ngana yo sko so ezeme ye o sepe nango te pona nini balandi ya Gaini mobala ebisi moi salobi te il faut vanda na expliquer on nous vie nanga o na mena na poto tanto zo mona ka ndingo zo lata ozo lia me vie on na mena ka yo yebite nini yaki ko arriver avant d'y expliquer pe moi sinaye alobi monde na zarabwe na poto naza na ngai naza prêtre. Moi ça c'est que lobi oh. Mais on a déjà prêtre pour nga mo vana yebi yo ndengo lata kandenga mo pe na zo lata boye na boye donc faut zaka oza prêtre donc ya nango likambo kama te yo yebaka ke nga na zemi na yo. Ngai na zemi na yo. Abino na boy na nga pete oza na zemi na ngai mais na ko linga te batu ba yeba oh batu ba yeba te poni ye yata yo mo pe ka ndongo zana. Mobala uti poto aye yo mo so sa da ba publicité partout ba yebi yo tamona mobala poto sko tango zemi na yo mo lingo betali solo te mo linga quartier mo ba yeba ke na confirmer ke aza yanga yango na zemi sko mobala yebi so ke na lingi te batu basa nini ba yeba na lingi te batu ba yeba moi ça tourner bon yebi ça non vrai vraiment ils a pour anime batu ba yeba te ozo expliquer nga likoli ko mobala ti mutu na se ya mobala kitisima emisu abina na nga mutu na nga prêtre mena oui na iboza prêtre ta kutu bando ya famille na ngai mato koma kimia boye na boye en tout cas nga kutu na sepela ndengo ya bino balandi ya Gaini Tikeva alobi te za prêtre yo zo memela wana te naza sango ya nanga moto babete ngali solo na la fille de Kardashian na kamwe merci Patrick totonga ya balandi ya Gaini nabi Patrick ya so vando ne ba petre pe ba beta ba boran donc yo ga yo kana biso likoli ko meto yebite ko ya yo kali solo na matipe mato ina na komi ko yoka abini na zabu na sana nga prêtre na tana nga sango donc ndenge zana yango na zo bomba e banate ya croyez que moi c'est vraiment na bolingo ko moi si pe na pa na moni ngo pe na shida abi ya solo ya bongo yemo na samtema moi ça sepela abi na kutana mutu na bota na vite ebela mbongo azanango kitani na mwana po nga esko mwana na ko ata kutida kolongole ko ya pete ya sango batu pa lobi abi tenga pe na po solongola zemte gardango me mutu ayeba te ke zemo zanango eza yangai moi sabi ya ba oyeba te ata kutu nzinza ko yoka ngote mais à condition so ko lingi pe ba yeba ngote sombelanga lupango naza la place nanga moko naza la l'aise na zem nanga oui lupango kutu na yeki pona tongisa davas na otia sumutu te ezaka ya yo na obalusa makamu nyonso ezotikala mama moko ya yo moi ça ndimi na ya bita ko ba yoka na bongo pe mobali tema ki pe na bambongo na ya beti lupango ne dada moi ça y est aye kokota abi bon ndeto vanda biso misa tu beko simba te fona zwa leki na nga neto vanda biso mbale ko simba te fona zwa leki na nga ayan to bando vanda biso so misa tu pona libanda batu nyonso ba yebaka yo o vivre na leki na nga Patrick Singa bi José ton grand frère na nga vandi singa bi singa likambo na bon aka ya aka moko ami balete Patricia Masamba taka ya nuka moko na yepe muto sunga bino famille mobimbelo ka bongo le ro ede ya not choix ezaki te
Patrick Abibo na ndimika yaya na osala nka ndingo lobi wana na oyo kisosonité bat boye ba penya kaza mwasi nanga mais sango mona ko vanda na bango eza bien te akenda neka na hotel ya kaka wana koti abimi akei na ye bango batikala ka bango mibale ti na ndenge pe ba séjour a sango ekokaki abaluki na ye azongi mais akipa mwasi ne tout tandis que na quartier nyonso bat baye bayi kaka ke fi wana a vivre ande na Patrick et ako arrivé ni bandeko na ngai makambo asomo sango kokenda kei soki maladi soki pe loko nini ye moko tonga zobetena lisola bi yana biso kufa kaka boye tozoye ba problème te abeli pe ya gravité mutu akei basali pe bamatanga makambo nyonso ndenge kaka elekaka pesa boye dodo vipi ye baka makambo pe matanga ndenge koma elo mususu pe yango toloba nano ata so na yelaki yango te metoloba matanga kishasa ekoma lokwa fete o senti matanga penza boye mutu okene zando aki osomba bilamba pona matanga lokwa mutu asepela ene mutu ana kufa donc matanga ozo sentir kolata mutu azolata sombela ngona kabelo makamwa kabelo pende makamususu tozonga histoire na biso bandeko na ngai tonga kufi matanga pe salami makamu nyonso pe kaka ndenge ezalaka bapandi matanga leka tikala kika na ndaku wana ya na ye makamu nyonso baleka quartier pe fume ye baki kaka ke mwasi ya Patrick ye wana na zemi pe yango wana eza ya Patrick fi wana vandi atali alobi non ke ovanda bote to banga tanga komba fi ana parce que za fi ayebani bolimbisa vana balandi na biso so na mekika kotanga kombo na directement bino nyonso bokoyeba ye tellement biso to ba makambo ezaka ya solo yango toninga kotanga vana bakombo ya batu te surtout soki mutu na za maya koyeba na makasa yebani tona baki ayebani yango moto otaka fi wana en tout cas batikala ki bango nyonso na kati ya ndako mwasi a changer ba bizaleli akomba façon mo ba akomba liboso ko banda okipe ko lamba te mais akomi ko lamba ko tela pe Patrick abi a ko tela nga biloko misuni pena na zolia fin de fin aya vandi singa na kiti abi na za lelo na posa to solo abi oui to solo problème ezata binde na yebo to solo la na liga likambo de abatu ya quartier si ba loba ikoma na nka ya solo Patrick abi likambo ngo ezani na o comprendre na o koma te alobi yana lobani kende ngozana bat baye bakaki yo za mbali na nga pesi kuna lingi libala ngo yanga na to ko mwasa mbaye ko maka ya solo Patrick abi jamais alobi ka wana ba abi jamais na ko sala ngo te wana za yana nga to botami ka biso mibale ye bimi nga na landi mama moko papa moko ezata ya ko lokota te na ko sala ngo te bandeko Patrick abi modèle fiana bandane ko seka abi etelinga ite etelinga te pone na zana nga boye mikanda nyonso makambu nyonso eza na kombo ya mwana oyo soki oboyi na yo makambo nga nazoyebisa yo ndo opedre ponde na zabu na zana biloko ya na otu akomaneka pona kombo ya mwana naye sikona nga na opedre yaya Patrick alobi na minute azaki na munoko courage ya koloba na minute mayele siliye moi siana ayebi Patrick alobi na yebi même pas esika boma ba dossier ya na ngate eloko moko te ata soki na yebo bana no ko changer ngo ndenge nini au comprendre te mayele siliye to bayaka na gaini ko tuna bayaka ko poser ba question na bango et pas na bino po bayebi bino balanja gaini boloba makambu ya kitoko pe ya solo alobi azoye bate alinga yeka po bénéficier na ba bien ya na ye to atika epo wana maza mosi ya na epe ya neza ya kolokota te ya opena bobotami oya bimi oya landi ya makila moko a continuer na mosi ya na ye to atika perdre ka bloka ya na bango ka bo batika na bango ka bongo epe daika ya moko bana ko sunga bango na famille do ba mbongo bloko nyonso ya tiki on kana kombo ya mwana mosi wana po azana zemi na ye donc mutu azo bénéficier ngo eza nango mwasi wana siko soki leki ya koluka profiter soki ndimi kozala na mwasi yeya naenda ko profiter yango mais siko soki aboya kozwani yango ayebite yepa bino Patrick alobi na yepa na bino
po bino balandi na biso ya gaini bosunga ngai boyebisa nga nasala nini na continue na ye to natika na ngai. En tout cas balandi ya gaini tikeva TV père na émission elengi bo ozongwa papa pa José Mololo moi ça pembe la fille de Kardashian ozongo ka awa te to komi ko chite na suka émission na biso bambote ezangaka te mon cordeau apo di koko bambote no esika ozali mama makambo ngo lukele nga ba problème na bwaka moda problème moda chou ngana ko ndeka opeso bambote te luka problème bambote no ya ebele esika ozali bambote no ya ebele honorable SK eloko makasi bambote no place ezali honorable na badela ta 3 fois honorable yo kango SK bambote na yo trésor image mama na ngai trésor image moi na Londres tongo yo kutokena ka tongo te yo kenena katsa libumo mama bino botem na Londres no sezana maboko na o vraiment bambote no ebele yango wana tata mwasi na nga moko to bomona nga lata maputa kitoko wana boza na sala émission na lati mabo moi kitoko vraiment boye o comprendre que madame tatongela nga biloko wana wana tata mwasi na nga ya kitoko makasi en tout cas na pesi bino bambote ebele famille Mololo mobimba na pesi bino bambote na bosana pour nini famille Fota famille Fota na pesi bino bambote ya trop Rachel Fota Ani Fota bino nyonso na lela bino ya trop bisou bisika bozali babai to mona ni mbala sima bye